mbote sika bozwami tata mama jeune frère jeune sœur na pesi bino mbote na kombo na Yesu nazali bongo mosala nzambe oyo na sala kanzambe na église et je sais élever la lumière de vie et kambami na représentant légal chef spirituel apporte ulia sa ekofo nga nazali bongo moko ya ba secteur na kati église na ye oyo naza ko diriger direction pastorale de l'église na bengami na kombo ya docteur qui passe à MAPS et na mopanzi nanga bozomona na gauche na ngai azali bongo pe mosala nzambe moko tosala kane mosala kuna pona ko tombola lokumu na nzambe na kati église de la lumière de vie abengami na kombo na évangéliste Bola Beri Lofinda yango wana avant toute chose biso bana nzambe tokindaka toujours na prière tokobondeli le siko za yokangi biso soko zali krato kangi miso pona ko sambela nzambe na kimia tobondeli Yesu Kristo topesi o merci ngongela mungonge sengo pesi bana na yo bayoka maloba na yo to senge pa no masiyesu longola distraction nyonso longola nyonso ko apporter bana nzambe ete bayoka sangola mukati na kimia te tango yango mitema oteyaka kilo tango yango sata na kotsa makasa ndenge na yepote lobe fanda kati na mitema bana te mosala no sali ngola ko tema liboso na bato tama loba monoko na yepo na ko transmettre kati na bana quelque chose malam o lengeli na ngongoyo et pesa bomwe na kombo neski so to bondeli bongo tonobi amen. Peuple de Dieu, shalom. Libota na nzambe shalom isiko zali. Mate atomemi na poko lelo, tope na moya lelo, tope tojubisu na tongo eza bongo na livre ya Ruth. Ruth chapitre 1er à partir ya le verset 15e. Comme na 16e verset. Ruth 1er 15 à 16. Mosala nzambe sika zo na kotangela biso maloba wana, tira attention pona koyoka maloba wana. Amen. Je lis la parole au nom de Jésus-Christ. Amen. Naomi dit à Ruth, voici ta belle-sœur, et retournez vers son peuple et vers ses dieux. Retourne comme ta belle-sœur. Ruth répondit, ne me presse pas de te laisser, de retourner loin de toi, où tu iras, j'irai, où tu demeureras, je demeurerai. Ton peuple sera mon peuple et ton Dieu sera mon Dieu. Roboto tangi fanda siko interprétation nango Yesu alingi nini pona kopesa yo kimia. Thème na biso to ko parler na ngongo ezu biso eza bongo thème elobi boyi. La persévérance au milieu des épreuves. Jésus-Christ est juste aye koyebisa yo likambo moko na malobo yoki etangami thème pour yoki la persévérance au milieu des épreuves. Lisolo totangi eza ya papa moko abake abana ko fa na mboka ya Bethlehem de Judée. Ba bengaki na kombo ya Elimelech. Elimelech azaki marié. Mwasi na bengami na kombo ya Naomi. Naomi wana botaki bana mibale na bomoi na ye. Bana mibale abotaki bakombo na bango moko Gishilon et frère moko Machilon. Bango mibale bazalaki mibale. Et na kati ya famille ya Elimelech. Na mboka bafandaki en tout cas tobo sanate ba pays et vivre dans lengi na yango. Na Bethlehem de Judée nzala makase kotaki. Elimelech alobi azwa famille na ye. Ame bango na Moab. Kubaki ne kobika passe na mboko bazali na nzala. Na mboko bazali na souffrance. Ba komi na kati ya Moab. Bana ya Naomi. Pe Elimelech balulaki ba Moabite o babengami na kombo ya Ruth na Orpa. Ruth na Orpa bazalaki ba Moabite. Gishilon na Machilon ba sepele bango lokola basi ya mabala. E babalaki bango. Mais na kati ya famille wana liwa ezwaki papa Elimelech azaki na bomoite azongisaki mulimu autre bakakufi atiki Naomi na deux fils na ye na ba boklo na mibale. Naomi a vivre 10 ans na bana na ye na ba boklo na ye. Après ça Naomi a kufi si sous bana mibale. N'est-ce pas ça 10 ans. Et Naomi a komaki triste. Naomi a komaki na souci. Ayebaki ta ko simbela wapi. Ayebaki te na kolele pa na nani. Mobile nanga akufi. Bana mibale bakufi. Maintenant atikeli kaka na baboklo nanga mibale oto bet bokola komba Ruth na Orpa. Naomi abikaka na mboko toza be bapaya. Toza ba étranger.
Et senge na zonga na mboko to kitaki to longo ki na mobali langai. Parce na mboka kuna na yoki sango bili ezali. Naomi akangi ba bagage senge la zonga. Na mboka oye Bethlehem décidé. Nde atali charge o na zo kende donc nango wapi. Tika na no se pa na baboklo na ngomi balé rit na orba. Nga na zo zonga kasi na sengi na bino. Kasi na boneli bino nde malobo totangi. Naomi alobi na bango bozonga moko na ndako baboti moko na moko ne kuke na ye moko na bandeko oya ye. Tango bayoki sango wana ya séparation ndenge tozaka na musuni boye o se séparer na ndeko na yo to liwa ezui to voyage to mama na papa bakabo na divorce et ça la penda triste surtout bino ba para Paul moi parenthèse muke bato ba message ko ça ba divorce na ba mwasi na mobile en tout cas pour na conseil na yo ke baka tango ça ba sentiment la bino c'est les enfants qui payent les pots cassés et divorce ya Naomi na Ruth na Orpa et pesa ki mawa pour bazoka bwana. Bah comme vous kende, oh babi oui, Naomi a raison. Tika na zonga nanga après tout, ce qui l'a landé na kozwani. Or pas tourner à zongi atiki Naomi. Naomi a talirite, ndiye malobolo. Yo pe zonga landa mbanda na yo. Po ete na zasu na mobilité. Na sape na makasi ta kobota mwana. Soki pe lelo na su mokumba ke na boti mwana. Bokoza na mwana ngako la tia bala yo zonga. Landa ndeko na yo nderi lobaki na yete na bondeli yo na kozonga te na kolanda yo esika yo kozala ngape na kozala esika kekende yo ngape na kokende na yo tika nzambe apesi eloke kamusi na bitike te nzambe na yo azala pe nzambe na ngai. Bien-aimé dans le Seigneur keba kosala ka ba alliance na banzambe oyo sosoli malamu te. Awa Rite azondi ma risque asala alliance na nzambe ya Naomi. Yo bien-aimé osala alliance na quel nzambe bas église mingo tondi ba représentant légal ba pasteur basala ba alliance chaque année fo bo mangombe batu balala buki ba karone église ta tiengombe so ngomba poli ba ngusu wana yako bona ba église tondi ba église comme meke azana alliance moko fondement moko diable eza pembeni mais Rite ndimi risque wana Naomi nzambe na yo azala nzambe na ngai e bakendaki kokoma na kati na Bethlehem na mboko bazalaki Rite akomi kokendo koluka keloko kolia na babilanga esika baza kotamize masango yaka masaka masango esika baza kotamize loso yaka masaka loso pona komaka aliaka na bokilo na ye akene kokweya na elanga ya Boaz asepelaki na ye pe Boaz aki informé makambo nyonso o Rite asalaki na Naomi. Ndenga soutenaki ye, ndenga bako pese respect, ndenga zalaki na ye, ndenga pesa ki corps en esprit pa na Naomi. Et Boaz asepelaki na ye pe azwaki a pese autorisation ko zwa kabilanga mikolo nyonso. Bref, soko tangi makomena bien, okomona tia balaki ya kuta na lipamboli, azwi repos o Naomi abanda ko bise kende, nzamba pesa yo repos. Rite ko zwa repos à travers Boaz. Message na biso ezali nini? Ben c'est bref nini yo bien-aimé oleka kanyango na sena moi. Soko zongisi maele sima oza na souffrance. Bas épreuve belé age commis ya ko bala mariage ezate et ces épreuves. Obali baki na alliance na mosapi. Kasi kobote ezate ces épreuves. Otangi bazeti de mosala ezate, oza capable na société kasi wa mosala eza bas épreuve. Ozo nyo comme ozo leka bas épreuve. Kasi nzambe ko ebiso lelo. Naomi c'est l'image de Dieu. Rite ezali yo muto olanda mateyo. Rite ye na ngai. Banano bazatache na nzambe mbamba. Malgré mimekakatano. Malgré douleur na motema. Ok, Rite akozonga sima. Po amona ila risque yango yo. Mais à persévérer. Donc à persévérance na ye malgré preuve ezali na sima na ye et memelaki esengo abalaki Boaz. Nzambe ko yebiso muto za kolanda mateya oyo. Yikampiko. Yikampiko na kati ya liloba. Zwa sentir tiens loketo elemba bosolo sembo. Lata sapat na mankolo, persévérance piko malgré les épreuves. Simba bâton na maboko na yo lingenda elemba pouvoir. Parole de Dieu na kati ya motema na yo. Tant tolo ba parole, c'est Dieu lui-même. Alors bete evangélisation loba.
Liloba ezaki na mboka nzambe. Liloba eza nzambe. C'est-à-dire que liloba nzambe, parole ye moko nzambe. Bomba na motema malgré bas épreuves. Liboso nango résultat malamu ezali. Shalom bana nzambe. Et si que ça ici ko yokaga ebeta no Yesu maboko. Yesu abattre la comme malgré les épreuves. Malgré pasi. Otangi fi Job te. Job ina mokolo moko bien aimé. Bazo memele basango. Bana zomi ya 10 abotaki. Bakufi. Bakendaki feti mire kweli bango. Okuna bakobatela ba meme. Ba meme bakufi. Bango bakufi. Elanga ebimo mote uti dans les neye bimi ezikisi. Job a accumulé douleur wana mbala moko. Quelle preuve. Il fallait payer Satan tika même si nous Job a simbi yango sur la malade. Pour ce longo Job, maïze tanga. Le quoi la base to bala bazaka intérêt so mobile za bonne santé, mobile so za na mbongo mino ako seka akoza la l'aise. So ko mobile comme na base preuve, moi ça komi tenga. Si so no mobile obengi appelle so na ko yambate. Ya ligi épreuve le kate ozaka na mbongo. Moi ça Job aye tala finga nzambe. Okufa na yo ba mi a Job aye finga nzambe okufa na yo. Job arabi soki nazwaki lelo. Soki abotoli na sala nini ye mopesi ye pe mozwi kombo na nzambe sala nini ekuni sama Job akangami na nzambe attaché na nzambe aboy kotika ye malgré preuve malgré jote simbaki malade lelo mondimi alingi komeka mate mondimi alingi souffrance te mondimi alingi nzala te esengo na ye soki azo mata soki kitana ba moto le mituka soki ba weekend zo lata kitoko ye wana esengo soki mwa komeka meye ndeko atali sima tala ndeko na biso riti atalaki sima te malgré Naomi a poussé ba argument na ye na kobota ka te na sa monunu kasi ndiri tandimi risque yango balobaka lopoto qui ne risque rien n'a rien et rien ça dit moto épreuve yango atie risque fi na ye akosunga malobi yo tala yo ndima ba épreuve to senga na mosala nzambe azula biso no Philippiens 4:12. Je sais vivre dans l'humiliation et je sais vivre dans l'abondance. En tout et partout, j'ai appris à être rassasié et à avoir faim, à être dans l'abondance et à être dans la disette. Je prie tout par celui qui me fortifie. Cependant, vous avez bien fait de prendre part à ma détresse. Bien aimé, yoka Philippiens ndinga zoloba. Lelo na koko vivre ne sengo. Ndinga mo pe rite azaki ne sengo ya mobali na yo abalaki na kimia. Mais liwe ye memi atika na kata humiliation, atika na kata souffrance. Quelle preuve! Mais atiki zambete. Lelo ndeko na ngai obandaki kolia, obandaki komela, obandaki kolata ozaki kimia kasi nzamba kitisa yo opesa nzambe mokongo. Oboya kokanga mwana nzambe. Olobi na sambeli mingi pe na lembi, na leli mingi pe na lembi. Na kona na su Yesu wana te. Lelo wapi litumba. OK, termine biso la persévérance. Base preuve nyonso et que na vie na yo persévérer. Yikampiko. Sale lankolo. Otangi histoire ya Joseph te na Genèse 37. Tanga histoire à Joseph na Genèse 37. Moi on bala tekami afingami tina ndaku ya Potifar. Bake koluke makango. Atal o les épreuves. Na ko lâcheté, na ko cédé pour na ba promesse malamu na okuta na bowaza fi na ngamo kolonini tika na cédé. Andimi akende na boloko yoka komekama. Andimi akende ko souffrir na prison pour ka lobby azo motole ya wolo. Bon yo lika bisengo. Olika kimia, oliko mekama te. Bien aimé dans le Seigneur. Yikampiko. Kangama na nzambe. Kangama na nzambe. Kaka Bible yo simbi wana. Ozotanga histoire ya Jacob. Oh, azosala mosala pa na oncle na ye là-bas. Pona ko moi si lele komi dot yaka na $1000, yaka autant, yaka na limbunda, yaka na téléphone, yaka tina ange. Oh yaka na nido monene pona melisa ki mwana mabele, moi si no mabele, yelanga nido. OK, dato makalisa ki badote bongo te. Ah Jacob a celle qui là-bas, mosala pendant 5 ans. Poizo Rachel. Mais la coutume la bango, oyebi histoire bien aimé, aux chrétiens kala. Na coutume na jamais Rachel ko ba le grande sœur Léa et c'était qu'on va présenter Jacob Léa
Le coup est sentimenté na yete. Et c'est moi na yete. A juste mon père comme je travaillais encore 7 ans pour jouer moi sur Rachel. Et elle a persévéré malgré les épreuves. Oh là-bas après ça qu'il bosse na Jacob. Andima kiango. Pour gagner le konamutuya. Et le konamutuya yo lukaka. Yiba ko yikampeko. Soko lingo gagner c'est mon avis. Yiba ko yikampeko. Le ko la rite. A tel qui présenté abi futur et le comme la mokebima. Jacob a sala qui encore 7 ans né azwa ki Rachel. Tala bati mo lidiama. Bati mo lidiama dit que risque mais à côté na libulu. Azo côté na libulu la diamant. Pourquoi que nous cause diamant? Ce cas a sepelé azo ni ma risque. Épreuve au côté dans libulu les épreuves monene. Au ko fotika dikuna. Mais ezala ko ndima que malgré ça na côté na jelo ka mutuya. Yango bien aimé nzambe ko biso lelo yeba ko yikampiko malgré les épreuves kangama na nzambe kotika yete malade ye mosele zate ya koleza te na bana rentrer yangolo ataka ya bizu fei non sombité bana 4 bana misato mayele silio papa komi bien dikate ko kanga singate yikampiko oyebite liboso kuna Boaz azali nde bénédiction na yo nde sengo na yo nde kimia na yo yikampiko na makambo ensemble yo son dimela Yesu yo so kanga mana Yesu suku ozo kindaka susu wa épreuve mokete tena ke ba sokolanga pa moko ajele kina balate mosala ezate tena ke ba tata moko aloba kina ngasunda kibwa kati ngaba nzoloko na kozwa mosala. OK 1 Pierre 2 so tali 1 Pierre 2 chapitre 2 verset 4 ozo ma Bible ça si vous avez goûté que le Seigneur Jésus-Christ est bon approchez-vous de lui. Alléluia. Ce qu'on dit maki, to goutaki que Jésus-Christ de Nazareth azamalam kangama na ye lokola Rita kangama ki na Naomi kangama na ye pose sengolobi soki Rita tikaki Naomi aga kozonga église la paz pe Naomi Rita bakisi nzambe na akoma nzambe langa bele meluka ke église malambo za na bosolo sambela kanzambe pour être alliance ya représentant légal ya pasteur titulaire. Ce qui a bengami na nzamba ponami et la tapé au bonga talari ta kama nzamba Naomi liboso kwanza ayambaki vrai Dieu nzamba solo pe akutana ki na ye le nzambe ni no sambelaka otangi Josué 24 à partir du 14e verset comme à 15e to comme ko chite ngongeza te mais yom de comment on anda kutanga Josué 24 14 à 15 tant Josué depuis sa peuple Israël bo servi banzambe bapaya. De l'autre côté de Zalaki, Wap, Nangambo, n'Égypte. Nakati na biso ba ramasser ba kotaki. Poto bimana ba to ke na terre promise. O Zalaki ya bangote. Ba ramasser bien aimé pour votre information, ba ramasser ba Zalaki d'origine ba na Israël té. Ba Zalaki ba égyptien. Asalaka aza chauffeur na yo, aza boni na yo, aza tekara na boutique na yo, moi na Israël. Tango ba ozo bimba bozu délivrance ya sorti Exode et sami na bana Israël. Nde bango babila ki pembe tokei tolanda bakomi kolanda bana Israël ana sundoli kuna mais tanga koti na sorti wana ya bana Israël mais azaki d'origine wana Israël te azaki égyptien tanga bakomi na désert bango ba intoxika ki bana Israël ti bana Israël bakomi ko finga nzambe bana Israël bakomi ko telemela nzambe bana bakomi ko telemela Mose ko gangala il faut tika biso na Égypte nyoso ba ramasi il faut tika biso na Égypte ata fimbu to lia mapa to lia désert kufa. Bakoma kiti na montagne d'Oreb, oto bengi montagne de Sinaï, Mosa Matsi na ngomba pose les 10 commandements oyebi yango malamu. Mikolo asala kikuna, ba moni Mosa umeli, ba bi tiens. Tout ça la vodor. Nde bijola takana matoyi wana. Okuna pesi loko matoyi, o apesi monte, o apesi bijino chenet. Ba lambi yango basali ngo vodor peuple d'Israël. Basali nzambe. Ok, nzamba pesi mobeko boyebi ko kokanisa ngala moto mosusu te. Boko kumisaka bobele ngai. Yango so tangi na Psaume 81, Bible ça ko ba Israël abosani ngai. Soki Israël tambola ki na nzela nanga, mais na sembola ki loboko. Likoya bali na bango. Soki bato bakoyoka ngai. Wana na ngete nzambe. Soki Israël ke tambola na nzela na ngai, mais na panji bali na bango. Ba bosani nzambe. Oya bimisi bango na Égypte. Baki netina terre promise kana basali vodor Mosa kiti na di commandement kanda na musuni abambi mibe kwa nkolo na se. Bien aimé dans le Seigneur, Moses siliki a vu vodor wana pour votre information
a écrasé ngo comme son poussière pe azui ndenge osala osomboka kwa kerikol na yo mwa miliki na yo otiaka na verre ko poussière bakisi mai soko balole comme il est miliki mon c'est pas vodora na comme ça poussière a komisango mai amelisi peuple tout Israël banzambe bolinga ki bango wana yango mona ki voyage ya 11 jours basali combien de 40 ans. Voyage à 11 jours, ça dit 40 ans. Pour l'année, mais qui banzambe bapaya, bako kota na terre promise te. Faut pas souka kana désert. Il faut 40 ans ça la bâtonnion sur batata wana no sur basambe banzambe biko ba mi kufela wana. Il faut parce que promesse on porte na kana ezaki de 0 à 18 ans, 19 ans. Alléluia peuple de Dieu. Il y a moins de ça sini ça qui ba na désert. Et quand ba komi na kati ya kana, je suis atali bato basambe incrédible. Bato basambe la kanzamba soloté. Bato ba na kanzamba bapaya. Yango boye bisangali verset na pesa ki ya Josué 24 wana so tangi 14 15 okomona soki bolibo servi banzambe mususu bozonga na ngamo esika bo mesa ko sala banzambe keko esika to yewa motra motasa la shwa na ye bona ko sambela nzambe oya solo mais soki pe boko boya nzambe a solo longolo biso na Égypte ko mona esika Josué baki moi et ma maison nous servirons l'Éternel à partir wana. Pour moi, il y a crédité la bango. Comme masu menace ne va maki na Moïse awa na kat na kana. Yango yo pona nzambe ni ndoko salela. Nzambe ni yo kolanda. Nzambe ni yo kosambela po ete asungo apesa yo. Sikete maroboyo ki na ngongo yo obeti libakuma la mopenza efanda na motema na yo. Malgré les épreuves, il kampi koloko la rite akakama ki na nzamba Naomi ekele kana yango. Libandi bakumo solo ba produit et bota pesu. Boko kaka yo ko yi kampi ko mela poisonté. Kosala des autres été aux chrétiens qui bon moi ces autres été na boire kaliputa na ke na ville na ke na côté ba vie des autres été yi kampiko et épreuve et que le kanango épreuve za kwa mupaya wa yena ndaku na yo ata umela li desu suka lokola za mupaya kosala nini akoleka tikete mto so kolanda biso église de lumière de vie et yo kangama na nzamba solo et okomona loboko nzambe tikete maloba yo yoki nangongoyo efanda na motema na yo banda ko méditer surtout ba version to pesi to tangite wana pour tozala betando ike tozala respecter ngonga mikoromasia ko pesa biso makasi ngonga pe et comme belé to partager maloba na nzambe ka pona ko consoler mitema o ezoki tanga ba version wana ekezala malamu na pesi bino mbote lisusu ndenge na pesi bino de bandeli passe libaku malamu bete pona ko kamaloba nako prier pour la prédication nde to bandaki na losambo. Tout ce qui s'appelle le Sam. Quand mon frère, ma soeur, tout bon ensemble. Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, te pèse merci. Ndego mimlaki bano sangolam. Au moins qui me sou balembi. Mi teme zoki. Ba perdre espoir. Le côté ya bango ba so courage ba bangate. Malgré les épreuves, ba karmakara nzamba solo oko sunga bango. Moli mon centre ne sunga et pesa kimi na moto yoki mateyo ya batela ngo na kombo ne Kristo to bondeli bongo tolobi. Amen, amen, Zambi apambola bino.